Abungisaka Nzambe. Tozwa ndakisa ya bakoko na biso. Bana ya Israël balongwe na Egypte, balongwe, bateki Joseph, bandeko na ye ya somo mpe esengo. Nzala ekotaki na kati ya Ebandi. Mama botoka telefone te. Abotoli. Mama yebisi bana Ndenge eza boye boyebaka te. Alors, eboza te. Papa na bino aza ndoki. Baza sur na makambo bazo ba pe eza ya lokuta te eza ba verite kobungana te kobunga rumba te kobunga rumba te eza kaka site moko image ya Congo coin ti coin epai ya la patronne hein babi la patronne Yvonne. Afrique eza kombo ya Yesu eza te pe na mokili oyo kutu kombo ya Yesu ekana te ekobotama yenge buzulu yenge batoto. Nakanisi soki tozongi na bana Israël na bandeko na biso bayuda Tomoni ndeko moko na nkombo ya Joseph oyo libota na bango mpasi elekaki mingi. Bakendaki zamba, nzala eleki mingi, bateki ndeko na bango yenge muzulu. Soki mutu abimisi mbongo asomba eloko, aza mobola to aza riche? Yenge muzulu. Yenge batata. Pharaon asombi Joseph. Pharaon asombi Joseph. Mpo azalaki na mbongo. Totali bowumbu sikoyo kolongwa Joseph na Israël kokita na Egypte. Ntango wana na moto ya Pharaon ayebaki Yesu te. Na moto ya Pharaon ayebaki kutu ko un jour mokili ekozala na nkombo moko boye Messi moko akoya na nkombo ya Jesus eza te yenge muzulu Yenge batoto. Kasi ba chretien bakosaka bino kozanga Yesu eza kozanga bomoi lokuta. Bongo ntango bazalaki na ntango wana, nani asimbaki bomoi na ba? Na bango. Bomoi ya mutu esimbamaka na prophète te, na Kimbangu te, na Mahomet te, na Yesu te, kasi bomoi ya mutu esimbamaka epai ya Nzambe akei likolo na se. Balongo ti. Tia. Balongo ti. Tia. Betela mfumu Kimbangu maboko makasi. Ya solo pulusi. Po kombo na ye elakisi bangula fuka ya swe ya swekama kobangola maye oyo nyonso ya nkuku oyo bapapa batangi universite soki balobi qui a découvert la bougie du peuple Congo papa atangi universite akosongisa réponse Diego Kao kasi abouchi yango eza na Portugal te abouchi yango eza na RDC esika abouchi ezali bamboka mpe ezali bakolo mabele baza na kolo mabele na Diego Kao nani moto azwaka mabele liboso sikoyo na motu mwindu na na mundele nani amona abouchi liboso mwindu ako moto akolimbola aza te moto mwindu abu mpo na bamindele Diego Kao adekouvraki ya mbushi du peuple Congo na mindele nyonso ye moto ya libo kasi mpo na nga moto mwindu te balongo ti ntango nini mutu abungisaka Nzambe tozwa ndakisa ya bakoko na biso bana ya Israël balongwe na Egypte balongwe bateki Joseph bandeko na ye ya somo mpe esengo nzala ekotaki na kati ya Israël souffrance ekotaki kolia ekomaki bango ya pasi Yango ezalaki destination ya Nzambe. Un jour, Joseph akoma mokonzi. Bandeko na ye na tata na mama bakofukamela yenge muzulu. Continent ezalaki kaka moko te. Race ezalaki kaka race noire kaka te to race ya mundele te. Rouge azalaki, pembe azalaki, jaune azalaki. Yenge muzulu. Kasi Nzambe amoni esika nini alingi nakokisa elaka. Esika nini ngai nalingi nakokisa ndoto oyo nalotisa bato oyo kala? Nzambe amoni te, atali mpo akende na ndako ya mwana mibale te to na ndako ya mwana misato te, kasi esengeli akende mpo na ndako ya mwana libo mpo yo moto mwino nde mwana liboso ya Nzambe oyo akenda libo liboso. Omibeta maboko makasi. Kasi bayebisi yo yo owuta na Adamu na eh? Aucun jamais manga ya Kongo ebotaka manga ya poto. Eh. Soso akobota na ye ngolo te. Jamais mutu mwindu abota mundele pe mundele abota mutu mwindu. Yenge muzulu. Yenge batoto. Tango nini pasi mutu abungisaka Nzambe. Kanisaka tango nini mama, papa, tango nini libota na bino ekomi na pasi. Tango nini papa, mama na ngai, tango nini ndako na yo ekomi na malheur. Tango nini vie na yo ekomi kiyungulu, bato na nzela kutu kombo na ekoma soki bato batali yo eh, papa oyo yango achange azalaka libumu ne sikoyo papa akomi mutu pa kanisa ntango nini ebandaka ndenge nini mpo lelo okoma na mpasi okomi nango lelo ozalaka na ndako ya libala nini osala ebimisi na ndako ya libala papa ozalaka na mwasi lelo otikala na mwasi te kanisa ezali nini oyo oplikaki lelo otikala yo Joseph kuna na kati ya Israël ya Egypte Joseph kombo ya kibuwumbu esilaki ye, kombo ya moto basomba esilaki ye, akomaki mokonzi na kati ya ndako ya Farao. Ah, africain Nzambe atali te wana ta siko misère na mboka na bango mpo ndoto ekokisama souffrance ekoti na Israël bandeko na ye baye kosomba biloko boyebi bino moko boza bachrétien boyebi ndenge elekaki bandeko basombi biloko basombi biloko mwana nsuka ntango kopesa mbongo ekoki joseph acomprendre bango kasi bandeko na ye bayebaki su joseph te po lolenge azalaki na lolenge akomaki tala motu tinda mwana ndako oyo eza na nzala Ntango okende zwa mwana, okobosana mwana, mwana akokonda maka, okoloba eh, eh, mwana change te. Kasi tinda mwana na esika bozwi ezali deux mois trois mois ntango eh, okezala mwana tala tika koya te yokiki awa okoki Yenge muzulu. Yenge bantoto. Mpo na nini bozwi eza na kati ya nda? Ntango bana Israele bandeko ya Joseph baye babosani ndeko na bango papo ya sante oyo bakutaki Joseph. Omoni te Joseph kasaleli oyo bobo bateka baobo oyo bateka ngai bango ye ale ntango kopesa mbongo ekoki alobi mbongo na bino nyonso bokende na yango kasi bazwi eloko moko batie na kati ya saki ya ndeko na bango ya suka tala nzambe nzambe pesi joseph mayele tala eloko wana mpo yango nde ekosala. accomplissement ya ndoto oyo balota kala mpo na yo. Yenge mozulu. Ntango babandi kokende, Joseph atindi basoda bolanda bango, bokontrole basaki na bango. Moto moko ayibi elo boya na ye awa. Bake bandi kofongo bata na saki ya mwana nsuka, bamoni eloko ngo yango tokei bango bakei kuna na mboka papa papa mama kuna ndeko basi basili kokanga ye yenge muzulu nandimi te lelo Congo RDC lelo tokomi kosenga lisungi na mundele o France sunga biso pona election Belgique sunga biso pona election Banque mondiale sunga biso pona election sunga biso pona loso ekota ebele na mboka na ntango wana baafricain nde badesaki monde yebaka yango congolais to africain yo nde oza mama ya moki ya mokili Mabele ya mama, mabele ya mama eza yo africain surtout RDC. Esika Nzambe atia bomemo koleka koleka ya mokili nyonso eza RDC. Yenge muzulu, yenge matoto, yenge muzulu, papa mama Ah, ba papa mitu eswi bango. Tokende. Ntango bakomi bafukamaka te. Limbisa mokonzi, limbisa mokonzi oyo bandeko, limbisa. Atali ah, akanisi akanisi ndoto oyo Nzambe apesa kala, oyo elotama kala. Yango ezali accomplissement na ndako ya nani? Na ndako ya moto ya pasi nini? Soki ndako ya Farao ezalaki ndako ya moto ya pasi, papa mama, tokanisa koma pa Joseph na kati ya ndako ya Farao aye kokoma mokonzi. Akomi akomi achange na papa na mama babosani ye. Po soki papa na mama bayebaka ye, balingi oloba o oh, Joseph, yo nde tobungisa yo, bayiba yo koyi koyiba. Bino toyebi kutu nyama si babonga so okufa toye kodecouvrir awa ata papa oyo abotaki Joseph abosanaki Joseph balongo ti kasi sukasuka ata esengo oyo bana Israele bamonaki na Egypte sukasuka Nzambe ayebisaki bango bozaka bau ata yo chrétien papa oza chrétien olobaka Yesu pasali mingi mpo na nga. Okomi bien, osombi mituka. Okomi bien, olalaka na ndako kitoko tonga. Te, ndakisa bana ya Israël. Na kati ya Egypte bazangaki mbongo ya kolia te. Ntango Egypte yaki mboka oyo ebele kotanga miel. Bozwi ya bana Israël ewutaki na Egypte. Tata moko boye Nzambe alobi ntango ekoki awa na Egypte bozali bozali bau esalaki bango mpe esalaki Moïse mpasi ntango Nzambe alobelaki ye oza mowumbu ntango ozosambela Nzambe ya Pharaon oza mowumbu Tala question ya Moïse epa Nzambe. Ndenge pe yo pe tunanga question wana. Moïse Nzambe entre différence nini eza entre Nzambe oyo yo na bunzambe ya Pharaon yenge muzulu. Différence nini eza entre Jésus-Christ na Kimbangu? Otuni nga motuna wana. Différence eza te. Faut comprendre, il faut sosola ete Jésus aza nani, Kimbangu aza nani, Mahomet aza nani. Bakombo natangi kombo baza banzambe te, mpo bango baza na mokolo babotamaki. Nzambe abotamaka te. Nga na regrettaka un chrétien alobi Yesu ye wana Nzambe. Omo ya pasteur alobi monene Yesu Nzambe. Nani mokonzi? Yesu. Zoba. Balongo ti. Balongo ti. Balongo ti. Tia tia tafumu kimbangu. Bible yango moko ezoloba na biso moko te akoki komikokisa lokola Nzambe oyo ngai nde tovandi na eglise lelo, Nzambe nini toyei kosambela awa? Nzambe oyo abotama te mpe oyo abota te. Nzambe oyo akela likolo ye mama na ye nkombo ne Maria te. Bongo soki yo obengi Yesu Kristo Nzambe, bongo Nzambe oyo Yesu akangelaki na ekulusu aza nani? Azalaka wapi? Ye moko amikangelaki Yesu Yesu mpo na nini na mitiki? Kasi alobaki tata tata pourquoi tu m'as Prière na ye alobi notre Père qui est aux cieux, et ton nom soit Teme na yango ezali ntango nini moto abungisaka Nzambe. Zongi na teme na biso. Ntango nini nalingi mutu na mutu ami comprendre afin tokona tolimbola teme na biso lelo. Mpo nga nalingaka matete eteyaka awa namonaka yango na mitu ya bana bana Nzambe ekotaka vraiment te. Basi bokoma nja mosika. Bamosusu bayaka na eglise forme na kobeta kaka na yango binaka na kaka. Moyindo fongola miso na yo te yango te. Oyo eza très important. Différence nini eza entre ntango bandanga na ndimeli kimbangu nini namoni? Est-ce que na ndako na nga Nzambe aza to aza te? Yango moni mosusu mokolo abelaka eza mokolo akweyisaka Nzambe. Na mwa ja moto moko boye abeli akufeli alobi na osambela su te Balela osambela suto natiki kosambela mpona nini mama nakesi kumbi te yoka yoka motika loba nakesi kumbi te nabelaki 5 mois na hôpital namoni basali yango te eh, mama wana aza mobengami te na koma fale aloba Nabelaki, nabiki, tika Nzambe ako Nzambe atiki nga te ngai kutu nakomi makasi nakomi maka yalobi na kosambela ah, na comprendre ayelaki lisungi eglise Moto moko ntango nasala cotisation ya mama wana moko atuni nga na ndako akotili nga na ndako ayebisi nga papa koze oponaka bilongi eh, oponaka bilongi nalobi te naponaka bilongi te nga mpe nabelaka kasi osungaka nga te ah, sikoyo yo okosepelaka basunga ngo na likambo Nayebisaka bino, Mwana Nzambe ya solo abimisaka bobola na ye libanda te. Conseil nakopesa bino yango wana, kolingaka kobimisa bobola na yo libanda te. Oh, ok. Eh, eh, tantôt, eh, eh, papa Sele. Alobi na lelete. Okabila misato. Ah. Te, esika ba riche bazali omimisa mpe ozala mpe riche. Esika bato balie bazali yo mpe omibimisa oliaki. Naliaki te. Ntango yo koloba. kolongwa awa baye ye kaka soki oyeka pembeni na yo nalie te. Yesala! Kombo na ye mama alie te. Yenge muzulu. Yenge bantoto. Yenge bantoto. Yenge kuzulu. Ntango nini mutu abungisaka Nzambe? Eza ntango oyo moto akoma na moment moko très difficile. Ntango nini oyo moto abungisaka Nzambe? Eza ntango oyo moto akomaka na periode moko ya mpasi. Eske ndenge tondimeli Nzambe, mpasi na bavi na biso kozala su te to ekozala moma ya mpiaka ekozala susu te to ekozala nalobaka vie ya moto akaskalie nalobaka vie ya motu ezalaka skalie ntango ozomonte yango eza na baskalie mosusu mpe nango sote na ngango nakomi awa elingi koloba na vie ya motu vidi mpo ezala meme nzambe wana epapambola papa Meme nzambe apambola papa, meme nzambe apambola papa yenge muzulu. Ntango ozopambola papa, yo apesi yo ogere lobiko wana ndenge oyebi eza na ndeko moko na kalasi batangisa biso recitation moko balobi la cigale et la fourmi la cigale ayant chanté tout l'été se trouvant fort pour euh, tokei dans la vie euh, euh, bana 6e primaire baza awa balobi bonga alimi na ekongo lasikale mosala na ye soki amoni elanga eye ye mosala na ye atema papa mosala na ye koyemba na koye mbuta muntu furmi kuna ye soki amoni elanga eye ayebi mbula ezalaka Ekomaka mpasi ngai na yo tobima na ntango ya mbu mpo mai etondaka. La cale pour le moment azolela su te, ata tokomaki na elanga okoti na zamba Fourmi kuna ayebi mbula ebetaka, mabele emelaka mai, maziba esalemaka na nzela, ekomaka mpasi ngai fourmi nata natambola mpo nayebi konage na mai te. Laskali kuna ye mosala na ye kaka yenge muzulu. Kasi ntango mbula eyaka Fumi na elanga mosala na ye zwaka mikuwa yo bukusi amemi akoti na mono ake bomba mpo ntango mbula ekoya ye nde abanda kolia wana ata abimi na ye te mpo na kobimaka ntango mvula ekosi ekosila balongo ti Yoka sikoyo na sika nakomi kosenga kabelanga mwa ndambo ya mokuwa na nalia. Kwema alobi ah, yo elanga nyonso mosala koyemba na koyembaka kaka papa mama kanisa banda okoma kosambela Banda okoma kosambela, kanisa provision nini ya, libo, ya mibeko oyo obombi. Eza moto mosusu eh, ye moko atemoigne eh, vraimen makambo namoni makambo nanga esimbi ane oyo namoni banzambe asali namoni vraiment Papa moko boye awa namoni lelo aye te. Papa wana azalaki na mosala te, azwaki chance ya kokutana na nga te. Papa wana azalaki na mosala te, azwa kutu chance te ya kokutana na nga. Mokolo oyo akomaki awa eza mokolo nga azalaki na bilanga, akutani na mama Manzeti, mama Mayenga. Ntango akomi epai mama Mayenga, Afukami. Mama Mayenga ayebisi ye osala ma blocage. Mama oyo apesi mai, mama Mayenga apesika mai, asambeli mai. Mai wana papa wana asombaka mai na ye aye nango. Mama Mayenga asambeli yango. Ayebisi ekende na ndako sokolaka pendant 3 jours. 3 jours, premier jour asokola mai wana, deuxième jour azongisala. Deuxième jour azwi mosala. Papa mama azwi mosala na compagnie. Sukasuka sikoyo makambo oyo bayebisaka ye asala mpo bayebisaka ye soki osisi kosokola il faut oya Batie na loko na lokongolo. Ye eh! Abosani na ye azwaki mai esika moko. Po pendant 5 asalaka su te. Abi ah! Ngai esili. Papa wana ah, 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 abwakisi na kosokola. Azwi tentire akomi tshoko. Mwindo esi? Alobi sikoyo ntango okoki chaque pokwa kimbute yambanga kimbute yambanga kimbute yambanga yenge muzulu yenge matata chaque pokwa kimbute yamba yambanga abosani abosani lipamboli oyo ewuti wapi Mingi bavandi awa bobosanaka ntango bozwaka benediction mokolo Nzambe apambolaka bino. Oyebi mwana moto akendaka na ndako ya nganga abosanaka grand maître na ye te. Ntango nyonso oyo amoni oyo echange ya vie na ye akozonga kaka sikoyo nazwi mo Mbongo. Na mbongo oyo azwi, il faut ayebisa ye hmm, grand maître na minute oyo na quartier bakomi kobenga nga boss, sikopesa nga mayele na kotambola na kibosi na nga wana nakomi na il faut sengaka Nzambe sagesse. Nani asambelaka, nani asambelaka Nzambe ako Nzambe apesi ngai bozwi oyo, sikopesa nga siko mayele na kotambola na mosala oyo. Moni esika bana Nzambe azalaka lelo jaune lobi pembe lelo moto apiaka lelo malade te tala moto oyo oyo andimelaki satana ntango azwi azwi bozwi na ye aye awa alobi ah grand maître avant okoma mpa nanga bina nano grand maître Nazwi. Ye. Sikoyo liaka sambelaka chaque 12h30. Kota na toilette, sumba nye, ye yango oyoki? Ya solo na kolia. Sikoyo pesanga mayele. Alobi mbongo na nga oyo Kopesaka yango mutu asalela yango commerce te. Kasi mbongo na nga oyo napesi yo, sungaka kaka mutu soki aza na alingo kufa to akufi. Yo nde okosupporte ebembe nyonso. Soki moto azobela kobimisa mbongo te. Yo ozelaka ntango moto aku akufa. Yo mbongo napesi yo Soki ndeko na yo aye kokabele mbongo te, umwe osombele supu na ntolo amela. Zododo. Ya solo. Nef nef. Gege. Gege. Ah. Balongo ti. Ya. Ya Nzambe ezalaka na condition te. Ya solo. Te ezalaka na condition. Ezalaka na condition. Ata Moïse ntango atambola na nzela, Nzambe apesaki ye condition. Mpo Nzambe atombola, mpo ozala na condition na ye. Mpo Nzambe akota na likambo na yo, mpo ozala na condition mpo Nzambe apesi yo. Ata Moïse aki libre te. Ebi Moïse, ngai alobaka na basala Nzambe nyonso na mokili, mosala Nzambe oyo ngai napesaka respect makasi mpe référence ya, ya, ya chaque jour soki nalali Nasambelaka ye mpe nabengaka ye, pesa nga bwanya. Esika yo okokaki te, nga mpe nameka yango. Parce que Moïse balakisi biso échec na ye mpe elonga na ye. Mosala Nzambe moko te oyo aleki Moïse na, na miracle oyo asala. Kasi ezalaki na mibeko. Tala esika moko mai bakutani na mai etumba bazolanda bango etumba na nsima na bango soki nzambe aza moto ya mibeko te yoka siko nzambe ayebisa moïse moïse batelemi batelemi wana mayele ya moïse esili bato kutu oyo bazalaka elongo na moïse balembi bamosusu bakomi kopinga nzambe ya moïse ah, na nzambe ya farao kote towuti na yo nzambe ya farao aleki balongo ti ndenge mpe lelo mpe moto mosusu akoloba mpe na nzambe ya yesu kutu mpo bana na ndimeli kimba ye moto ayebisa ngai eloko moko ayebisaka papa oyebi ntango azalaka chrétien afutela ndako esalaka mpasi na motema ngai ah, papa oyebi nde ntango nazalaka chrétien ntango ntango na bato ya mabe soki bamula wana soki bamula bagrand marabu nafutela ndako bana komi mwana fumoki mbango na kofuta soki kasi natika nyonso te natikali ye papa komona yango retard te avant te natali na youtube namoni moto moko na poto atindeli ngai eloko moko boye papa moko ya 70 ans papa moko ya 120 ans na mama 70 ans baboti mwana mwana liboso na bango na vie yoka sikoyo papa ngo mondele yango mabunda ezeba atali mwana yango mpe te mwana vraiment original tala mwana mokolo mwana moko fo mona mwasa très bien papa 70 papa 120 ans ya mondele mama 70 ans baboti mwana banda ba papa alobi te totiaki elika na biso na nzambe tokokabwana te ako yo nzambe osalaki ngai na yo tokutana ngai na mwasi na tokutana bayebisa biso na hôpital tokoki kobota te kasi lelo ndenge naboti lelo nakumisi nzambe Leta mpe azwi mwana yango abokola ye balongo ti okomaka na suka te okomaka na suka te mpo bamisu balembaka ndenge bana Israele ntango Nzambe apesi bango Moïse atambwisa bango bamosusu balembaki balobi aa ah, ah, nzambe ya farao na nzambe nzambe ya farao na nzambe ya moïse ya farao eleki mpo nzambe mpe atelemisaka yango Kotelemisa yo esika Nzambe atelemisi yo papa, mama na ngai, eza ntango oyo Nzambe atala motema na yo. Mama na ngai, esika oyo Nzambe atelemisi yo, ntango mosusu omoni bamosusu baye nsima na yo bazwi yo zwi te. Eza ntango Nzambe apese yo. Hectare eza te. Mosusu mpe akoki kokoma na mbongo lelo, papa yo ye ye un jour akofukamela. Ezokanisa kolongola voiture awa okende kipese na moto atikali na nsima, yo kanisi yo moto oke liboso okoma liboso, bongo soki pine etoboki na nzela kokoma eza likanisi na ye moko. Kotelemisa yo Nzambe atelemisi yo esika otelemi, kobebisa foi na yo te. Tala bana Israël, baoyo babebisaki foi na bango, baoyo bakweyisamaki, bazongaki epai ya Faraon. Nini eyaki kati na bango? Abomaki bango nyonso. Abomaki bango bango nyonso. Balongo te. Yenge muzuru. Soko sepeli betela fumuke bango maboko makasi. Ndenge moko mpe yo. Mingi papa ya likambo oyo eyelaki na eglise. Banda nga nandimeli kimbangu namoni vi ndakisa papa ntango azalaki chrétien ayotambola na ye soki azwi mbongo akoti na ye baba akoti na ye baba akoti na baba papa papa selo azalaki na ndako mpe lelo kutu biloko na ndako abongisa banda akoma mwana kimbangu papa na oyebi okweya te kasi eza na kotanga témoignage ya mwana mobali oyo ayeka mokolo liboso amoni kutu chance akutana na papa kozi te amoni kutu chance te ya kuta mama yenga pamba asambeli ye azwi azwi mosala na kompani comment papa azwi te koloba te atamboli mabe te te nzambe atelemisi ayebi mpo soki apesi lelo ekozala eloko oyo batie par soleil te ndenge lipamboli ya papa wana ezalaki lipamboli oyo eza na par soleil te soki mopepe mvula eye eza nango ekopolaka kaka kanisa lipamboli oza pa nzambe otambolaka nango ndenge nini otala ata moto apesi yo mbongo alobi mbongo oyo nakabele motu gauche te soki nano ojeka pusu te saluka mpamba wana nzembo mona bayoka Kala ye mbongo mbongo ngai baba e mabuidi e yenge muzulu bamosusu bazalaka ndenge bazalaka lelo kasi komona bango eloko pamba kasi papa nzambe mpo nini nzambe atelemisaki te mwana ngai nakopesa ye nakopesa yo kasi liboso tongama nano ozala makasi na molimo mpo ntango oza makasi na molimo ata etumba eye ebundisa yo okoyeba kokima yango ata mosala nzambe ata mosala nzambe mosala nzambe eza mpasi makasi ebomaka Moïse na nzela akomaki te. Tala miracle. Ntango bana Israël babimi esika Nzambe ngai nalimbolaka ba Bible. Ntango kozonga bato wana nsima, ntango bato bazongi nsima, balobi Nzambe ya Moïse Nzambe te. Tozongi na biso na nzambe ya Farao, bazongi nsima kuna, nzambe atikali koloba yango ateyi biso nini? Rapport ya botelemi oyo bana Israel batelemaki na mai eteyi yo mondimi ya Nzambe ndenge nini? Eteyi yo leso nini ozwi? Leso ezali lananga, leso nango eza nini? Eza patience. Luvivululu lukwikulu epa nzambe kozalaka presi te yenge muzulu awa nzambe alobi moïse akomi na mai moïse atali liboso atali kote oyo soki nazongi kote oyo farao akozwa biso fo tokende kaka boye so nzati tokende eza na mai na kati nzambe ayebisi bato bazongi nsima ndenge lelo bato bakoloba no na banzela kuna eloko etikala te telema noko biso kotelemi yebisakaka nzambe na yo nzambe ngai nandimi kotelema Naza elika bana Israel okosaki bango te, baoyo batelemaki bango wana bazwaki. Nga mpe kotelema oyo nga natelemi na ebale, naza na elikya bato de komandeme kokweya okoloba. Babamba nzete, nzete ya kimia ya bomoi na ngai. Yenge muzulu! Yenge batoto! Ntango sikoyo kozonga ya bato na nsima, Nzambe alobi, Moïse, zwa nzete bamango mbala misato. Zwa nzete bamango mbala misato. Pa! Mayi eningani mwa ndambo. Pa! Mayi eningani. Pa! Nzela na katikati. Mayi ekabani. Baoyo batikalaki babeti maboko. Ayayaya! Nzambe asali! Wana nzembo sikoyo. Bato bakendaki balobi oh, kuna tomoni likambo eza esalemi, tozonga nsima. Bakomaki na retard. Keba ntango okweyisaka Nzambe na bomoi na yo, eza kofrene elembo na yo. Kanisa Elembo na yo oyo Nzambe apesi yo, otambwisaka yango ndenge nini? Kanisa, kanisa mokolo bapesaka yo kisi na eglise, forme nini obelelaka maboko na yo to oyaka na eglise esimbaka nini? Bato mosusu bakanisaka boyaka mpa na ngai te. Kanisa boyaka mpa na nga te papa nkosi na yo boya ndenge moko yango omonaki ntango balingi bayamba ngai nga moko na miyambi nake na nga na ngambo wana soki obeti nga sete makili ekobima yo mpe soki babeti yo sete makili ekobima yenge muzu yenge batoto yenge batoto yenge kuzu bana Israel awa bamosusu ntango bayoki Nzambe asali paka paka tokende baoyo bazali patient bakoti na kati Ntango bakomi na katikati, babalola miso, bato bakendaki bazozonga. Mwana eza na mwana mwasi moko boye baoyo bakendaki bazonga Ntango bakomi penepene, bakoti na mai. Mai esanganaka te? Esangani! Bacoli bango nyonso. Kozanga boyebi. Bacoli bango nyonso. Kanisa. Moto moko ayebisi ngai lobi na butu, azoyebisa nga papa Kozi na ndoto Tuna basali mpe tuna bandimi na yo. Bakomaka bandimi na eglise? Natuna mpe basali, eske bokomaka mpe ba, ba, na bandako na bino? Bayebi bino boza basali esika bovandaka? Nayebisaki Magina, ye wana aza wana. Ya solo. Po eloko moko elobi na ngai natuna bino eske bozalaka basali kaka na eglise na bandako na bino bayebi bino te boza basali Ingeta. Maji na ye wana azalaki wana esika otekaka esika otekaka Bayebi yango oza mondimi ya Nzambe to ozali mosali kaka na eglise, mosali kaka na eglise. Ngai esika nazalaka bayebi ngai, babengaka ngai pasta ya solo. Eh, eh, eh. Moto amindimaka na ye. Naza na mondimi na nga pembeni wana. Ngai bachaine ya kuna batelemaka ba na nzela. Pasta, boni ah ça va. Mbonga te, ça va. Est-ce que yo bapesa ko mbongo? Bokende na balabala na vandaka botuna sango. Soki baye, ah soki pe soki pe ya ya poche pe bakangi yanga na nzela ya poche. Ah, ata naza na 1500, funa pesa bango ndanga 5000 wana, biso bango. Ya solo eza bongo. Esika nyonso ngai nazalaka, soki dimanche nalobi na bango, nabengi bino bajeune nyonso boya dimanche, nakota mpenza mwa 15 kiti awa ya bajeune bakoya awa esika navandaka. Eske yo mpe esika yo ovandaka bayebi eza mosala Nzambe? Mondimi na nkumi na nzwa Ingeta. Unanungako. Mbala oyo olataka kwa l'église na porte église olati bitamba na porte église, tala na lupangu na bino moto akotaka te. Différence eza te ndenge ozalaka kala na sikoyo. Ngeta. Kanisa différence nini okotisi, différence nini okotisi trois ans église. Moko aloba ngai nakondaka te, naza momemi maki, mais maki ata tumboli oyebi maki kisabeti pa Akwei. Asimbi akwei, omo akwei ma boye, kasi alobi Maki eza koningana te, mutu koningana tanga mozulu. Yenge batoto. Alobi ngai po soki nabundi kaka makiso Ekopanzana. Yenge mozulu. Yenge batoto. Te moyo mama se makambo epesi yango na banzembo atia etelo ezalaki journée na ngai te fela te, nauti na modération, nakota na prédication, ezalaka mpasi makasi. Si fo mayebisi ntango azoyemba ayebisa mateya te mo ntango yini mwana Nzambe abongisaka Nzambe, eza ntango oyo tobelaka. Eza moto mosusu akana te kosambela na eglise moko boye, kasi maladi ememaka na eglise wana. Sikokende na analyse mateya bateya ngai kuna ya botomboli bonzambe te, okosi bonzambe. Ntango moto abelaka eza ntango oyo moto akoyisamaka. Kanisa esika ozali, ndenge ozalaki na sikoyo eza ndenge moko. Mai ekabwani, bazongaki nsima, bacoli na mai, bamosusu Pharaon abomi bango. Tentation esukaki wana te, tentation esukaki wana te. Nzambe wana kaka, parce que nani oyo akeli Satana? Faut comprendre nani akrea Satana. Nzambe ye moko. Ndenge etalaka Nzambe fali atika ngai nalala nanga mponga malamu na butu, nalalaka na ngai bien, kasi asali so eloko moko boye, forme monoko molai aza na te triko so akosi yu ekoti abeni makila nyonso komene ngu ngungi aza ekele ya monani Na Nzambe. Po eloko nyonso pema eza Nzambe na sali yango. Ya solo. Talaka Nzambe. Nzambe yango susu aye kotia matiti mosusu, matiti mosusu soki ezwi na nzoto okomi mokusa na mokusa na nzoto. Oyebi yango eh? Nzambe wasala mankundia yenge muzulu yenge batoto Nzambe wana loba tutedi Nzambe yango emona bandi kaka na mwana liboso tui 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 nani wana na kati nyoka. Koma yo Nzambe osalanga osalanga mpe soki eloko okonyokolanga mpo moto ayeba komitenge mpo moto ayeba ye makasi, il faut azala na anniversaire. Ngombe aza nyama oyo ayokaka, kasi soki otieli ye moto te atambusa ye, ngombe akotambola. Kasi ngombe aza ne capable kouta awa ti ata Maluku, atambola na ye, betaka ye kaka, rangeaka ye kaka. Soki aza kokota kote yango te, nzela toke ozokende yenge muzulu. Satana mpe Nzambe asalaki ye mpo mutu azala makasi, acomprendre te soki nake nzela oyo nabu yenge muzulu. Nzambe nde akanaki obela, po soki Nzambe alobi obela te, okobela te. Tutatika biso bato ake mpe na se ya mai, asali mpe bato mosusu oyo bobengi lisi ye kaka motasali bango balongo te. Yango wana, batata, bamama, mpona kosukisa mateya na biso lelo, toyokaki thème na biso, tolobi ntango nini motu abongisaka Nzambe, ntango nini okobongisa bolingo na mwasi na yo, ntango nini bokobongisa kimia na ndako na yo, ntango nini bokobongisa kimia libota na bino. Est-ce ndenge bozali kala, ndenge ngo bozalaka te? Kanisa mama, ntango tobalanaka na mama oyo, toboti bana, bana biso babanda kobela te, bana biso bazwi misala. Nsima mikolo, mama telema, libala na ngai na mama oyo, ntango totambola biso boye, chéri, tokei somba nani, tokei. Tokolisi bana, tokolisi bana, bana bakolaka te. Bakoli. Mwana liboso azwi chance, akomi, abali mobali ya moto ya mbongo. Ya solo, toboyi. Mwana mibale ake na Poto, mwana misato ake na Poto, biso totikali ka biso miba mibale, papa na mama. Ntango tozobokola bana oyo, mama alota ndoto mabe te mpo na ngai oyo naza ndoto natangisaki bana. Mama alotaka ndoto te. Soki ya mbwake na koza awa mantali obongola mote motema. Balongo ti mama oyo toboti, toboti. Esimbi. Ntango kaka bana bakomi, soki bana babengi ye na telefone, Ebandi. Mama kotoka telefone te. Abotoli. Mama yebisi bana ndenge eza boye, boyebaka te. Alors eboza te, papa na bino aza ndoki. Ya solo. Balongo ti. Iya, échange. Soki nalobi Marie, kosimbanga te, kosimbanga te, nasima mokongo te, eyosu te oyo. Simba. Nasima, nasima mutu, kosimba te, yenge muzulu. Yenge batoto. Mama azwi mbetu, atitisi na nase, bokabwani. Mpo na nini? Mwana ko akoli. Papa akoyaka, tala libala yanga na yo si ekufa nango. Komi boye. Oyebisi bana na yo, ye nde ablokaka bi bino. Ah! Papa, mama, soki oza awa bongo na mote Motema change. Yenge muzulu. Yenge batoto. Eza mingi epai ya babota oyo bakomisi bana, surtout 100% na bato oyo bana bango bakomi libana mboka, bapapa na bango bakomi bandoki. Okomona papa, papa abengi ngai, namoni yango deja na ndako mona akenda ngai ateka makambo pamba te, mpe namoni yango deja famille ya papa epa bana baza capable te, mpo mama mama soki mwana famille ya papa balingi kosolola na bana na bango, yoka famille ya mama baye pepe parle de corps, ah barrière. Mama, siko sukasuka libota wana eza nini? Mama, bino bana bosepela te na eloko oyo mama na bino akotisi bino. Soki bokoti wana, un jour vie na bino ekokende suti, ekozonga nsima. Pasi na pasi. Vie na bino ekozonga si nsima. Yebisa mama, papa oyo ye wana abotaki ngai ye, asombelaki ngai mikate na kwe, apesaki ngai kindoki te. Soki oyaki mokolo oyo ngai nakomi mosika, akopesa soki ndoki ndenge nini? Ndenge yo mama, yo okomi na amanda un mois na kosombela oyo liputa te. Papa, papa pantalo yango 100 $ yango. Yango oyo. Mama, zonga na mbe na mbetu. Yo mwana okozwa mpe papa, mama na yaka, papa yaka, okota na chambre bino mibale, kota na kati. Bovanda. Mama mpe kota na kati. Yenge muzulu. Yenge batoto. Ya solo, bokende solo na malamu, bobongisa. Baza sire na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza baverité. Kobungana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Ezaka site moko, Image ya Congo, coin ti coin, epai ya la patronne, hein? Babi la patronne Yvonne.